Na suka nakomi na suka nakomi na suka vraiment ba fan merci beaucoup nabandi kobeta asala mwa sport mwa footing lobi nde ezalaka parce que euh, tovandi trop na bapale voilà encore une fois merci beaucoup ndenge bozolanda ba live oyo ezoleka na na ba youtube na ngai en tout cas les fans vraiment lelo comme maître ninja aza wana grand sportif grand judoka maître de maître voilà asenga prise na kotiko boye te euh, abi faut na na accompagner yo donc ekoma akoma kokumba ngai awa na stade de martyr par semaine deux trois fois nayaka nasalaka mwa tour à stade 45 tours 30 tours ça dépend ka ndenge atangela nga ba heure na kosuka quoi voilà donc nasali tour nalembi merci beaucoup ndenge bolandaki euh, live euh, encore une fois vraiment merci désolé ka ba heure nde kaka ezoboma mais à tour vraiment nayebi te eloko nini hein, ekoempêche mpo totiki matériel na salle totiki baingénieur na salle donc sans check tosali dia ekoma kaka le jour j toke kaka tofongoli salle wana tobandi mbala moko 19 heures encore une fois merci beaucoup babi tour oyo tokobetela bino banzembo ebele ebele ah, ouais, merci gisèle voilà merci dikembers merci honorable bakunu komo yotanga ndokinuki euh, basele euh, Givenchy euh, basele ngiama noela mpata euh, zonzela bato nyonso nazomona wana voilà bato ebele na mona ntango toya te euh, ya zoleka rapide rapide euh, Yannick euh, Genze Blaise voilà ok bon merci beaucoup en fait tour oyo nako basengi nabetela bango pichu mbongo wana nakobetela bino pichu mbongo epuis basengi nazongisa jean marc abund 520 giga en tout cas jean marc place ozebi kaka eh, ninja toujours à l'écoute quoi po côté son oyebi kaka son, sonorité son eh, obengaka ninja donc planification bien euh, et puis ba plein ebele tokobeta banzembo mpa kala basenga nabetela bango na ladamu nakanaki nakabela yo yango etuleli nga na lo babidango ya zongisa so na baserie wana nasi nayebisa yo landu bosomo bi donc nayebi te sekomi bakosanga banzembo babi nabetela bango na bakala ebwingi donc bamosusu nabetela bango donc bapesi tala répertoire lokola tobeti presque banzembo nyonso ya formidable sikoyo tokozongisela bino mpena baserie wana voilà en tout cas vraiment bafan bolemba te chaque samedi ya bino ekomi kire oyebi kaka chaque samedi france la maison mère orchestre na nga ezobeta na coin quartier na biso ezobeta na salle na biso ya pays na biso ezobeta na euh, euh, donc na avenue na biso salaka neti kaka donc oza na palais te mobimaki oye concert ya maison mère voilà en tout cas nakomi mpe na suka nakende bon nabeta ata mwa silikote ata mwa deux ata une minute kaka oyebisa ata mwa système nabeta yango nde trop quoi voilà ok merci. Voilà, le roi de la forêt wana sport nde makambo babi santé mpona evanda fo maintenir santé ezosenga fo travailler neti biso oza biso balite totravaille presque full contact nyonso tu wana donc le roi de la forêt azobeta abetaka 50 50. Alex Ntima.